Abonnez-vous na site na biso Megrabel Ka TV. Megrabel Ka TV. Oh, Megrabel Ka TV. Si tes as c'est mon corps, ya maman na biso. Souci côte pas de vomo, moi na souka. Megrabel Ka TV. Bokota vos abonnés. Massivement. Bonjour, bonsoir, na balantinyan soya, me Grabel Ka TV, o bolingaka, Suzy Kote, mwana tuka yaba mama, appel masqué. Merci, na bino nyan sotou, avant ya kobanda, tope saka zambe, merci, tope saka epe mbote, pourquoi pas, nzambe azalokumu, nzambe o aza maître ya tempe ya circonstance. Nzambe o apesi biso circonstance kitoko vraiment na tango oyo bolandanga na kati ya banda kuna bino. Nzambe wana azwa lokumu. Merci na yo ndeko papa ndeko mama oyo o disposer temps na yo pona kolanda biso pona kolanda Suzy Kote na kati ya Megrabel Ka TV. Nzambe na lola amona yo a pambola bino nyonso tu esika e zwami bino lelo to ena bemission na biso kaka ndenge zalaka na bomesano na bemission na biso emission na biso to solo la ba papa to solo la ba mama to solo la en famille. Lelo appel masqué ou mwana tuka Suzy Kote ou Megrabel na kati ya Megrabel ayeli biso nini. Lelo toye na problème oyo ezo leka susu kati na communauté na biso oyo bongo toyebi oyo eloba mimingi tomoni ba faux pasteur ebele ba faux prophète ebele mais esika moko tomona kite o ezali bongo ba prophétesse. Ba mama prophétesse ou ba mama prophétesse. Mama prophétesse ou mama prophétesse. Donc lelo to ekolobla ba mama prophétesse. Dans son tolobi ba mama prophétesse, ça veut dire que ba mama prophétesse ya faux. Ce qui tolobi ba mama prophétesse oyo ya vrai. Donc lelo to ekobeta di solo pona ba mama prophétesse. Lelo ba mama to komi ko mona yango et komi on dirait hein eza on dirait mayebo moko boye et komi ko bi manango n'importe où parce que to ebi biso na to mayebo o abenga suki mato ya mboa et mi marango n'importe où ou lokola bandunda oyo bandunda boa et bimaka un peu de gauche à droite même na bara ya train boa et bimaka ndenge to komi ko mona lisusu na ba mama prophétesse. Ce qui n'a bimi liboso na bino nini oyo et memi ke na bima liboso na bino eza nini eza ba mama prophétesse oyo ya lelo hein entre guillemets ba mama prophétesse oyo ya lelo to komi ko mona bango na kopesa exemple moko ezalaki na ba mama prophétesse hein? Donc avant ba koma ba mama prophétesse bazalaki nanu ba intercesseuse. Quatre intercesseuses babonde laka. Quatre intercesseuses babonde laka. Ben na niveau na ba prière en ligne, na ba téléphone et tout. Ndenge koma on a ba YouTube, ba système, ba téléphone. Ba mama na biso na bango quatre, babonde laka bongo. Babonde laka ndenge wana lolenge wana ndenge bayokana bango nyonso quatre. Ba sala ba prière na bango en ligne. Ba intercesseuse. Hein, ben intercesseuse donc ba salaka ba nina bango bongo. Et ko salake ba mama prophétesse ba ekozwa likanisi ba sala eloko moko boye o tozo benga biso nyonso ba chaîne YouTube lelo. Ba sala chaîne ya YouTube de façon que ekmema po groupe na bango ya intercession et évoluer comme ça batu ebele ba banda kolanda intercession en ligne ba banda ko sala ba prière en ligne mais tant que komi ba sala ba fungisa chaîne YouTube nde kokoso e kokota na ba mama prophétesse.
kokoso ekoti kati na bango babandi kowelela nani akozala komba nani akozala liboso nani akozala na se nani akozala na katikati nani akozala na suka bakomi kowelela division e kokota na kati ya ba mama prophétesse bayeko bakomi te ngamna bandeko prophétiser liboso ngamna zalaki prophétesse ali boso na bino donc il faut botiangai na fish ngafuna zala na photo ya munene bino fo boza na sima bulu yeke ekoti na kati ya ba mama prophétesse bazalaki na nombre ya 4 basali nini balobi bon comme o akomi kowela to sala nini to kabwana ba mama prophétesse. Donc, il y a des gens qui sont vraiment en grande affiche venant et zoyer penza bataza muke me ba vimbi se penza akoma munene po azwa espace nyo surtout ya affiche po ba msusu ba bima vraiment mikien bakabona ki mutina mutu akenda ki de gauche nord donc bakabona ki ba palanga na ki ba mama prophétesse et mosala parmi ba ndenge bakabona ki bango 4 wana kaka moko mtu aiko réussir na site na ye ya YouTube. Pour ne pas citer le nom, pour ne pas donner même ville, hein? Toloba na biso te. Mais ça se bon ndeko o a partir ya imani mtu apesi li solo. Bakabwana. Mtu na mtu a évolué tant que prophétesse. Bon, tant que diga bien prophétesse. Et ko sala ndenge bakabwana moko a évoluera na ye na site na ye. Misato bakabwana ka eko sala ke moko akomi koyemba ki professeur Silien akomi koyemba komi chante chanteuse abandi koyemba eko sala featuring na frère Moroboe Songolo eko sala featuring donc ba koyemba ba eko sala clip na frère Moroboe Songolo frère ngope ayembaka toyebite mama prophète thèse ou prophétesse, ce qui bazala qui déjà na bolingo na frère wana toyebite. Mama prophétesse akoma kokende kolambela frère wana kosale la eba misala. E kosala kaka na église ndenge bazala na bango ensemble, malgré ba yokana kite pona kosala site mais batikala ensemble na église. Na ba pasteur ya lelo bo pesaka bo konsakaka batu sans ki boyeba etadami ya batu sans ki boyeba etamboli ya batu soki bo monika ka femme seli moko boye a pesaka makabo ebele ozui ba charge o kiné lié yango tozomona buzoba ezokota na makambo ya Nzambe parce que ezande batunde mutu bazoko tia biso na ba poste wana batunde mutu bazopesa biso ba charge o ya Nzambe o ekoki na biso te mais tellement toza batu ya loyenge toza batu o tolingi batu bayeba biso ke nga na zaboye nga na prophétisa kanga na salaka boye nga na yemba kanga na zongisa ka boye yango tozokende kokwea na mabunga ndeko na biso mususu o basala ki featuring a ke mukolo mususu ake kolambela frère parce que ikoma nango bomesa no akenda kolambela frère l'une de sœurs akenda ki kotala frère comme par hasard ake kotala frère ake kokuta mama prophétesse mususu na kati ya ndako wana azolamba azosala misala asilisaki mais akenda kokuta ye na moment ya kosukula bilamba mambole le clin na poto na niveau ya kongote akei kotala frère ake kukuta muninga na ye ya ekiri na bango tokobenga oyo bazalaki bongo ndenge bakabwana na ndenge basite simbate mais bazalaka toujours église moko babondelaka toujours esika moko ake kotala se frère wana ake kukuta mama prophétesse ou prophétesse azo sukula bilamba et bilamba ya bandaki kosukula esika ya komaki amona bilamba o azo sukula ezalaki ba kilote ya ndeko moyembi ya frère na biso wana alobi na mama prophétesse na muninga na abime
Mama, pourquoi ozo sukula bilamba ya frère oyoyo no mama bilamba oyo yo okoki ko simba oyoyo te parce que oyo eza kati ya nzoto na ye yo okoki ko simba yango te parce que eza salite ya nzoto bobele mwasi na yende moto aza permis ya ko simba yango comme aza ye moko fo asokola yango ye moko ou azo ata na machine yo okoki ko simba ba dessous ya frère na biso te. Mama prophétesse ayebisi moninga na ye alobi non naza na droit ya ko simba yango ya ko sukola nyonso ser na biso simba ki nzela azonga ki ko simba simi nzela azongi ake ko tuna pa mususu po bazala ki 4 abengi abi ah mekano ko limbo langai na kendaki pa frère entel. Mais tala na ke kokuta sœur ente, na ke kokuta mama prophétesse ente, et pa ya frère, alamba ki ya bongisi ndako mais na monie azo sukula ba dessous ya frère na biso. Est-ce que za malamu? Prophétesse mususu wana alobi non, eza malamu te ye akoki ko simba ba dessous ya frère te. Prophétesse mususu ba benga ki abengi mama prophétesse oyoyo abandaki ko sukula o akendaka ko lamba mama tala mende kwa leka ki kuna pa frère amoni yo ozo sukula ba biloko ya frère ah ayebisi yo bongo na lakeli ye mabe libota na ye mobimba génération à génération ba ko bonga te ba banda ko kufa moko moko oh mama prophétesse quelle prophétie. Quelle prophétie! Même nzambe kuto ye moko alingaka te to kufa, alingaka te muta kufa na mabe, alingaka batu ya mabe, alingaka bandoki nde ba bongo la motema, alakelaka mutu liwa te, mais yo ozo lakela mutu liwa, mais mama yo ozo lakela mutu liwa, génération à génération, mais c'est toi qui es maudite! Parce que ozana droit ya ko simba salité ya mwana mobali wana te au moins que bozalaka mwasi na mobali fallait oyebisa baninga na yo ke obimaka na frère entel baninga na yo baninga ki babeta na mabakute lolenge lolo tozomo na biso nyonso tu ba prophétesse oyo ba bimi ebele lokola nde ko na biso Schengen Paola oyepe alobaki ke aza prophétesse ah prophétesse. Ah Yesu e ba prophétesse ou ba prophétesse. Mama Paola, oh biso nyonso aye ko ningisa biso na site. Site vanda ki calme. Aye ko lamusa papa matu oyo aza nanu na se azolela mwasi na ye mama kapi ye a Yesu ko tumbola lisusu biso kutu batu ya nzinga nzinga to yoki kanda to yoki vraiment mutema esuki. Mais boni boni na famille ya mama kapi ou ye moko papa matu samwa akozala ndenge ni lolenge azwa ki message wana ke mwasi moko abimi libanda boye aloba ke ye mwasi na ye mama Schengen azalaki na prophétie mosusu te prophétie na ye ezalaki papa matu samwa ezala prophétesse mosusu na niveau ya Côte d'Ivoire congolaise oyo abenge lisusu frère na biso na niveau ya mboka moko boye songolo po aloba na ye ke nzamba talisinga yonde mobali na ngai eza na prophétesse mususu na niveau ya Congo abengi mobali awa na mboka moko boye oyo nzamba lakisinga mobali yonde mobali na nga ba mama prophétesse donc ce gola e komi vraiment ke soza no senibate mibali bazo ya lisusu te tellement to leki ebele to tuli donc posi ko mobali alinga yo bien donc biso na tout comme wa prophétesse poto zo mibali donc ba célibataire nyo so boko ma wa prophétesse pour no kozo libala donc prophétie mususu mikolo nzamba zo pesa te nzambe mikolo akomi ko pesa ka ba prophétie ya libala. Ba mama prophétesse, ba mama prophétesse, prophétie mususu ezate. Po soki bozalaki ba prophétesse, soki bozalaki ba prophétesse ya solo.
nzamba ko ko pesa binoka révélation ali bala te mais tellement boza ba prophétise yango ba prophétie na bino o ba prophétie na bino e komi na ngoka ka ya mabala siko ba mibali ba célibataire bazate ba chantre ya ba célibataire bazate baza ebele ba pasteur ya ba célibataire bazate baza ebele tala diable ndenga avahir biso tala diable ndenga zingi biso ale ndeko papa soko za na discernement te comme yo pe okokarano ko linga mwa cité mwa si ye moko ayena bo pete nyonso alobi ke prophétie alorobani ozu mwa si tokeba tant e komi mabe makasi en tout cas tokeba ba papa tokeba ba mama ba komi ko lingila bino na nzela ya prophétie allez prophétesse Azana e prophétesse te. Balobi te ke soko yebi kote ya, oyebi ko fungu la Bible, oyebi de Genèse et Apocalypse, nde okomi prophétesse. Non, mama. Ba mama te yeko beta sete awa pona ba papa. Pona ba pasteur, ba pasteur, ba pasteur, ba sebe, ba pasteur, ba sebe. Nabi so susu ba mama. Eza nini? Ba mama, même soki kotula yango, eza nini ba mama prophétesse. Ou ba mama prophétesse. Boye ko fingi sa ba prophétesse ya solo. To lingi soki boza vraiment ba vraie prophétesse. En tout cas, nzambe apesa bino ba prophétie po na ba président oyo baza na mboka. Parce que mboka na biso ezo souffrir makasi. Ezo souffrir makasi. Oko kipe ko zwa prophétie nzambe pa koki ko loba na obo mama, mwana nangayi, fi nangayi fulani. Kende nanu ko sove nanu batu na nivo ya Kongo, o kende nanu ko bonde la, po na bana oyo baza kuna bashege, bokfene o baza na nivo ya Kongo. Donke bino profesi mususu ezate ekomika ka ya mabala. Mama, botika mibali bali nga biso, ndenge mibali bali nga kabiso, biso to precede mibali te ba mama. Paske memi bibe zolo bango l'homme kitera. Donke l'homme ito mazolo bake l'homme ako kite, zake mou bali ndako kende ko linga mwasi. C'est vrai, boko yiko lo bake non, souzi ezala kanango mwasi pe alinga kamo bali. Oui, mezala baka moko rare. Mais normalement, ezala vwake mou bali nde fo aya a approche yo. Mou bali fo aborde yo ndeko. Mais comment biso to kom la ba vitesse Android? Pourquoi tu connais ma vitesse au yo-yo? Tu connais bien ce moko kende ko linga mibali. Prophétesse azala na Congo, azu mobali na poto. Azala na poto, azu mobali prophétie bimi na Kisasa. Azala na Cameroun, prophétie e bimi na Europe. Non mais, na Europe kuna mobali akoki kozala te. Na Congo kuna nzamba ko iko peso mobali te. Nzambe fo peso ka mobali kaka musika na yo. Mena boye to loba nan to solo la nan. Soki mobali yango azana papiete. Yo zana mboka boko boye songolo. Nzamba tali so profesi. Ke mobali na yo ye wana. Menon siko boko vive ndenge ni. Boko zala ndenge ni mobali azana mkandate. Azana sita so mongo kute isa kutu mobulo. Siko bino soki to tela plipa bozo talaka bozo. Vize pe kaka bato deja si basala bakombo. Bon pesa biso prophétie mutu moko boye ya liboma nzamba lobi ke mobali na oyé wana. Non? Nzamba bali sabata maboma te, abali sakabata maboma, nzamba ko tino pe na mutu o azana sida. Mutu azana maladi, alobi mamanga na tali so mobali no kaka yeyo. Soko bino bozo kende kana bato si basali deja bakombo. Soko to loba bozo luka nini? Bozo luka boye bana na sima ya bato basali bakombo ou bien bozo sala vraiment mosala ya nzambe. Non, on se moque pas de Dieu s'il vous plaît mes sœurs. Ba mama prophétesse, s'il vous plaît ba mama prophétesse. Hein? Parce que bo koti na ba o ya vrai. Donc ba vrai pe bo lamuka parce que ba faux ba koti libino, ba faux ba koti libino, ba mama prophétesse ya solo bo lamuka parce que ba faux ba koti libino, ba faux ba koti ndenge nini, ba faux ba komi ko yakaka na prophétie ya mabala. Prophétie ya mabala, prophétie ya libala, prophétie ya libala. Nzambe na moma oto komi akoki ko prophétiser eloko mosusu te e komi kaka mabala. Mama, trop tard ezate. Même si vous avez 60 ans, ceux qui n'ont pas l'été, ceux qui sont divorcés,
divorcer un peu foyer bah na conteste ni nous a divorcé sur les actes yomom to benga na ki mobile kolukate obala mobile monsieur sur peut-être mobile oh yo benga na ki zala ki mobile ya vina yo okoluka mobile pour nani pour zala ki na mobile yo moko benga ni azala ki mobile peut-être ya vina yo mais sur les actes yomoko elobite ke okoma mbala moko ko okoma prophétesse na ko s'adresser na ba pasteur na ko zonga mke na ba pasteur en tout cas botika ko comme ça bato ba prophétesse na pona yo lingi non ezala vraiment volonté ya nzambe ezala ke nzambe a établir serwana a bengier vraiment ke azala donc a bengier vraiment prophète donc botika ko sala soki muta alimbo lindoto soki mutu apesi alobi likambo mombo ekokisami aza prophétesse te ba pasteur bo arrêté. Sinon, tu rejoins à ce que l'on a pasteur, bon arrêter. Donc, pour moi, je crois que tellement que le baba pasteur est révélé trop bas faux, pour comme je crois qu'on consacre ce qu'on a si, étant que ma prophétesse. Non! Ah, ma pasteur! Bobi manan ou tobi manan bobi msa biso non na ba distraction wana. Parce que là, vraiment, beaucoup mi ko distraire biso makasi. Mais alors comment on écame ça bisoté parce que Bible déjà c'est loba yango na fin ya temps to komona makambo ya ndenge na ndenge parce que alors comment ya sika ezate nyoso esi ezala sauf que to kominde siko ko sibire yango to komi komona yango e komi komona na bona ki mona ya meso na mutu to ba presento oyo akoma prophétesse donc yo moko tali nano lobi oh Jésus prophétesse, tale la télé prophétesse. Prophète, tale langage ya prophétesse. Or, Bible zoloba, même na langage kaka ya mwana nzambe ekoyeba na ke oyoyo aza ya nzambe. Mais langage mabe ya ba prophétesse. Et la télé ya mabe ya ba prophétesse, choko o non parlant pas. Ya ba prophétesse. Non. Ah ba mama, soki olie otondi, soki olie otondu, soki ndengini ba lobaka, eh? Donc yuko mekate kwa, batiaka musapi na muzindote, ou batiaka musapi na nda kwa nkoba, te po a ukanga yo angu. Donc soko olie otondi te ba mama ntuka to vanda. Soko moni pasteur moko boy enviaka yo, paske opesa ka bambonga yo, pesa yo poste moko boy mama, yo moko mitala non, mizongi sanano. Même soki pasteur a zui révélation. Loba ok pasteur na kobonde la nzambe soke za volonté ya nzambe ekokisama parce que ya nzambe ata bobombi yango ata oboyi yango nzamba bosala ngo kaka akokokisango soki tozu exemple ya Jonas nzambe abandaka kotinde akena Ninive Jonas aboya kaka kende kotea na mboka wana parce que mboka ne zalaki mabete li nzambe aponi Jonas akende kote Jonas aboyi na bandenge nyoso to yebi biso nyoso to komela ka Jonas Jonas akota na bato bwe mu pepe e ya babwaka ye ko bwaka babwaka ye mbisi wo ameli 3 jours akeko bimisile wapi kaka na mboka o ye akimaka donc mama nzambe ata okimi nzamba ko bimiso kaka na bandenge donc okosala yango ekokokisama yango conseil na ba mama prophétesse. Hein, ba maman prophétesse. Donc, ce qui mon pasteur na yo, alobi ke non, na comme so diagonèse. Pour lelo oyo, na ba diagonèse na kati ya église. Oh, nzambe. Ozo tala na nou diagonèse. O azana na bimaka na mibali mibale. Diagonèse o akendaka. Azana mobali moko afuti la kaye li kelemba. Mobali moko afuti la kaye ndaku. Bat nomé diagonèse na kati ya église. Diagonèse moko aza songi bat nomé diagonèse po nini po apesaka offrande po apesaka action de grâce po apesaka dîme po kodiason nyoso tu église azanga kate pasteur amoni ke non po na ko kale mundimi oyoyo na pesa e akoma mama diagonèse eh hey, ba mama tondi mabindi makambu na loyenge te na bindimela ya mwanza te
olie otondite pasteur na yo aye alobi ma sœur na moni yo nzamba talisi ngai okoma diagonese nzamba talisi ngai okoma protocole nzamba talisi ngai okoma prophétesse nzamba talisi ngai nzamba talisi ngai nzamba talisi ngai papa ok merci ndenge nzamba talisi yo sokeza volonté ya nzambe pesa ngai peton na kende ko bondela nzambe wana lolenga lobela kiyo akolobela ngai pe c'est ça être mwana na nzambe. Notong ba pesi yo profesi moko boye kondi mango kaka oui amenite. Luka o examiner profesi wana parce que même bible ezolo bango photo examiner ba ba profesi nyonso. Profesi nyonso te eza ke fondima. Eko kozala muta lobi na oke, bon ma sœur okufa lobi. Yo kondi mango amen. Kasto kondi mi amen esaline okufa lobi. Donc voilà pour na lelo to kati awawa hein donc eza ba analyse kaka suzi ko cha sala ka et puis na koyoka ba masolo ndenge zo de gauche à droite na komona makambo ndenge zo leka ya ba mama prophétesse oyo ba koti kati ya ba vrai prophétesse yango na yaki ko solola na biso ndeko mama ndeko papa soki na beti so li baku quelque part en tout cas na sengi olimbi sangai. Olimbi sangai, mama prophétesse, soki oza mama prophétesse ya solo, continue na kosale nzambe na bo solo. Mama prophétesse, soki oza prophétesse, kaka pona mabala, se mieux que tu te taises. Mama prophétesse, soki oza prophétesse ya lukuta, se mieux que tu te taises. Ba prophétie na bino ezalaka ya mabala te. Botali sabiso pe ke nzamba lobi na bino kende ko sokipe no fenamo bo na no fenamo ko boye na niveau ya Congo na niveau ya ya Bunia na niveau ya Beni ha eza pe prophétie do boya ka te ke nzamba talisinga mobali na mboka boye nzamba talisinga mobali na mboka boye nzamba talisinga mobali na mboka boye no to tika parce que basakanila ka nzambe te. Merci na Donta Shimona na niveau ya Italie Vital et Mwanda na madame Igette Mwanda MK na Mimi Kosi modeliste siliste ya Megrabel Kativi motema ya Fuka Pecho e mbote na Leoni Makungu mbote na Exocé Dubai couple honorable Charles Kisolokele na Giselle Kisolokele Lubuku bambote couple na Giselle Boulangongo na Edi Malundu Boulangongo depuis Allemagne, Suzy Mpaka Wanito Mpaka depuis Allemagne, na mama Gilane na niveau ya Allemagne depuis Allemagne et puis mbote na couple Imora na mama Espe na Suisse na Genève mokodi ya ba mama GM service bambote ebele na Marie Claire Quinto na Mireille Aoundou bambote ebele hein. Et na Nancy Dengunga motema ya Kib Magie Tendance bambote ebele Christina na Christian bambote na bino Onis depuis Châteauroux Julia Bomongo mwana ya Bandali mwana ntangu ya solo esika ozwami Jilo motema ya Monsieur Jilo Philippe Jilo bambote ebele Marno Bayambudila José Kinwani Bibi Dimos motema ya Guilin Kassa Landrini Mikembi depuis Congo na Bigote depuis Congo ba Luengele bambote ebele na Geraldine Samba esika ezwamio Tino Barosa Teo Kikandi et Teo Kanda Force Tranquille bambote ebele na binonoso Patrice Mbiki Sylvie Nkoso DJ Yanga un pasteur DJ Yanga ba Devongo pasteur fils Ntumbu depuis Angola na Kula de Chache ba Devongo ba gros bisou na Carle Bosale ndeko manga ya yope yangwana peuple mokondi ekoki kozanga te ingeta ba bundeli ya mboka ya Congo ya solo ya lolo bambote esika ozali ya lolo sokoto donc ba merci na bino na ba kombata oyo ya vrai ba resistant obozo bundela mboka na biso toza na besoin na bino parce que mboka vraiment en tout cas ezo kende malamu te et merci pe na ba président oyo ya mboka obozo sala musala ya malamu
Nzambe apambola bino bozala na souci ya peuple parce que peuple congolais azo souffrir. Peuple congolais azozanga kisi ya komela, peuple congolais soki mbula ebeti, peuple congolais azangi esika ya kolala, tozomona ba mbula oyo ewuti kobeta lolenge ebomi batu ebele. En tout cas gouvernement bo meka foma kotala nanu likambo ya kote ya ba mbula oyo toyebite bandeko bazokufa ebele. Bosunga peuple congolais, e nzambe oyo ya Congo tuebi ete ozawa na pona kongole, pona Congo, ah pona Congo na biso ba mbote na bino nyonso tuboza tellement ebele. Pour la prochaine fois tokoyaka kaka na banalise na biso na zongi lisusu soki obeti libaku. En tout cas bolimbisi ndeko mama prophétesse ou mama prophétesse, ah bolimbisi lokola na ndeko Paola prophétesse oyoyo. Couple kitoko ya couple meilleur couple ya 2020 ya frère Matusa moi na mama na biso azande mbamba ba prophétesse nde boza bambamba boza vraiment mbamba frère Matusa zo ba yebi yote me yo lo bo yebi frère Matu ke mobali na yo to yebi biso nyonso po mobali koma ya yo fo mobali wana apesa biloko ya fami soki mobali wana apesa ya te loko te na fami boza na bino makango mutakoki ko contredire nga azate même toboti bana 10 opesa ta mungu ate na famille na ngai toza ba makango nzambe na lola apambola biso apesa kimia na biso nyonso tu esika ezwami merci na babone nyonso obokoti na kati ya Megrabel Ka TV. Ah, ba obolanda kabiso na nzela ya Facebook nzambe apambola bino groupe top théâtre ya Koko Mulunge merci Dantashimuna na Italie frère Edi Minzele bambote na bino nyonso tout équipe technique mobimba ke awa na Europe na niveau ya Congo bonne chance na biso nyonso tout bye bye biso na seto kelama tokumisa mukonzi. Mokonzi na ba konje biso na se tokelama tokumbisa mokonzi. Mokonzi na ba konje mabe ezalaki ya ngai moko natambolaki na posa ya nzoto lelo nayebi liloba nakosalela yango kino suka ye. Mabe ezalaki ya ngai moko natambolaki na posa ya nzoto lelo nayebi liloba nakosalela yango kino suka ye. Baninga ye soki nasalaki masumu liboso mpona yebaki te liloba ya nzambe mokeli ye. Baninga ye soki nasalaki masumu liboso mpona yebaki te liloba ya nzambe mokeli ye. Abonnez-vous, abonnez-vous na Megrabel Ka TV. Abonnez-vous awanema solo kitoko. Abonnez-vous mateya pe analyse kitoko ya mama Suzy mwana nsuka ba mama appel masqué. Bana na nzambe abonnez-vous na Megrabel Ka TV. Abonnez-vous ya mama Suzy Mato ya pe analize. Analize kitoko ya banana nzambe.